Miyibi bakuteli ngai na butu, ngai azalaki na pongi ya Ulaya. Bu namona buyi bamiyibi bakuti na ndako, batali eloko koyiba ezali te, mpo ndako na ngai eza kaka buyi vide. Ngai so na ndako yango ye ata mai umele te, eloko eza te. Bamiyibi ntango bakuti, batali, batali, bamoni eloko koyiba te. Eloko namoni Nzambe asali kati na nga, balamusi ngai. Nalamuki, batoni nga: "Papa, biloko ya ndako eza wapi?" Ngai alobi: "Ndako ezalaka na eloko te." Balobi na nga: "Toke moko tozonga, tumona utie biloko na kati ya ndako oyo, mpo biso tosalaka butu ya pamba te. Mais oyo obimisi biso, tokoti na butu, tobimi na eloko te. Et puis soki tukuti eloko te, tolo wana ozwa biso mabe." Bamiyibi basemi nzela, bake. Balobi na bazungu, ntango bake, nazwaki mwa mbongo mo bapambela nga, nazwi couleur, bapakuli na mur. Bayi lisusu, baye otunanga: "Yo papa, tolobaki no nini? Soki toye koyiba tolo oyo, tomona eloko ti na ndako." Ngai ayebisi bango: "Botali na mur te, napakuli couleur." Nsima yango, bango moko baboyi neti mawa eleki, bapesi ngai 30 $. Moyibi akabi nga 30 $. Bakoma famille na ngai. Kutu nayesaki bango na makambo, soki fa buzwaka nga, bumemaka. Kokotela makambo na bango te. Bandeko na ngai bakabi nga 30 $. Kutu ngai kutu nalobaki so makambo, soki mpe buza pusa na ngai, buzwaka nga. Okoma moyibi te, papa. Ah, bapesi nga 30 $, balobi na nga: "Somba biloko, mpo mokolo mosusu oyo toye koyiba lisusu, tomona biloko uti na ndako." Yango wana nalinga koloba mpe na papa ayebisa bato na église, busangisi mbongo, nabakisa na 30 wana, nakende nasomba biloko, natia na ndako. Soko miyibi ntango bakoya, baza mpe bato barespecte maloba na nga, batia mpe babiloko na ndako. Papa. Eke nango bien, mais yo maka baluka. Attends, baby, ça aussi, c'est normal. Makambo ozoloba. Oyo expérience oyo akutana nango na kwa leki ya yaya azala na banani, azala na miyibi. Te, ngai te, ngai ezalaki ngai te, kokoselanga makambo te. Nabi yo te, yano azali na banani. So papa beti solo ya nani? Est-ce abimi libanda Bible ebetele? Normal.